Wow, c'est Roger le combattant, na sengi na batutu ba congolais ba congolaise nyoso boleka lobi na chaîne ya Tombe du Ciel TV boyoka vérité avec ye moko Alex Ntima na koloba ba vérité ya disque d'or oyo ya Héritier Watanabe oyo bato mosusu bakomi na kurudimba ba disque d'or lobi chaîne oyo en tout cas Tombe du Ciel TV eye kobimisa nde verite ya ya disque d'or ya Fally Ipupa oyo Roger le combattant ayebi makambo nyonso tout oyo Fally Ipupa en tout cas na poto na niveau ya ba hit parade kutu toyoka ye kutu te mais azwi yango ndenge nini donc lobi toya na chaîne leka landanga à partir ya 22 heures ya Paris 22 heures ya Paris 22 heures ya Paris nalobi bien que 22 heures ya Paris tombé du ciel TV avec Alex Ntima boyoka Roger le combattant akopanza Fally Ipupa.